Et le thème d'aujourd'hui, de ce matin, le chrétien et les promesses divines. Alléluia. Mokristo pe bilaka na Nzambe. Le chrétien et les promesses divines, bien-aimés, eza sujet ya motuya. Yango tolingi totala parce que nous sommes là. Ane mobimba ezalaki dédié tozoko banango le Dieu de l'impossible. Alléluia. Autrement dit, le Dieu qui réalise les promesses. Le Dieu qui accomplit les promesses. Le Dieu qui fait que quelles que soient les difficultés, il finisse par réaliser sa promesse. Alléluia. Alors parfois on se pose la question, mais bilanga ngope ya Nzambe eumeli yango lelo Nzambe amemi biso tolukana nuko sosola bilaka na ye. Place na bilaka na Nzambe. Est-ce que c'est nécessaire to ko balisus kotalela kozela bilaka na Nzambe? Bilaka ya Nzambe eza kati na Biblia, est-ce que eza pe ya biso ou bien eza kaka pona bato bazalaka kala na kati na Biblia ndenge totangi Abraham. Donc bilaka na Nzambe concernaka kaka Abraham. Ndenge nini pe tokoki koyamba bilaka na Nzambe pe tomona yango un jour kokokisama. C'est pourquoi lelo tokolobela promesse eza eloko nini. Raison pe ya promesse na kati ya vie ya moto. Ba raison nango eza nini. Tokotala quelques personnages bibliques. Ba oyo bazwaka bilaka na Nzambe. Poto ye bakotala esuka ndenge nini. Tokotala pe attitude nini tokoki ko adopter. Soki tozana bilaka na Nzambe kati na bomoi na biso. Enfin, tokosukisa na ba conséquences ya promesse. Ba promesse ezaka na conséquences. Quelles sont les conséquences qui découlent na ba promesse na Nzambe? Alléluia. Mais je vous préviens, na koki pe kosi sango lelo te na sisi pe dimanche ekoya. Alléluia. Je voudrais vraiment que to so la makamba promesse malembe. Calmement, koyoke la moninga te yoka pona yomoko. Amen. Yoka pona yomoko. Yango na kokende nango malembe epai na kosuka na suki. Bien-aimé, tokei komona point na biso ya liboso, c'est qu'une promesse. Et la kande nini. Promesse eza nini. Tozoluka toyeba contenu ya promesse. Tokozwango na deux dimensions. Soki tokoki kotala contenu ya promesse. Na kotala ka batu ya mayele. Oyo bakoma ebele. Na retirer loko moko na ba définition na bango. Balobi boy. La promesse est une déclaration par laquelle une personne s'engage à accomplir quelque chose dans le futur envers une autre personne ou envers une communauté. Alléluia. Bango balobi et la ka eza déclaration eza litatoli. Eza litatoli oyo moto alobeli moninga mutu. Etango alobeli moninga mutu nako sala yo boy a s'engager po akokisa likambo ya laki un jour na vie ya mutu wana. Eko kozala na futur parce que soki balobi elaka ça peut être promesse oyo ezaka peut-être après 1 heure du temps ekokokisama. Mususu a court terme eko kozala ya 3 mois ya 4 mois pe bongo na bongo. Mais eza mutu nde asali déclaration alobi na moninga na ye mutu nga na laki yo na kosala yo boy. Je prends de cet exemple par exemple. Bana mibali, j'espère que bana mibali église o bazaka bongo te. Ba pesa ba promesse ya mabara.
je te promets le mariage. Alléluia. Je vais t'épouser. Mais on croit que après abali na yete abali mutu mususu. Et pourtant, c'était une déclaration et une déclaration solennelle. Alléluia. On s'engageait par rapport à mutu yo bimisi maloba que okoko kisa maloba wan. Yango ngai tango na sambaka makambo ya bana basi na bana mibali o mama omoni awa alobaka nanga boy pe akokisi te na bizwa kimia nzambe ya bana mibali alokuta makasi. Alléluia. Nzambe ya bagarso akosa tala te mais aza nzambe oya biso te yo bondela po akota na nzambe na biso. Alléluia. Nazwi kaka exemple moko po ba garçon ba kuloba mama alobi po na biso me alobi po na ba fille te ya bango ekoyaka. Alléluia. Donc c'est une déclaration. Moto apesi moninga na ye moto mais ba lobi pe na définition na bango, c'est une déclaration que quelqu'un s'engage à accomplir vis-à-vis d'une communauté. Yope olobani mingi bana basi balobaka. Alors bana famille, la famille c'est une communauté. Nga mutu na obongisa kabino. Alléluia. Est-ce que boyoka ngona nte? Nga mutu na obongisa kabino na famille oyo. Nga nde na obongisa bino. C'est très bien. Et sa déclaration solennelle. Mais tango komi na niveau osimbi mwa ndambo amive obali pe. Est-ce que obongisi bango? Obongisi famille na yo. C'est ça le problème. La promesse. C'est pourquoi ebonginte na mutu apesa bilaka soki aza sur te ke akokokisa. Parce que la promesse est une dette. Eza nyongo. Yo mwana mobali opesa promesse okokisa te. Quel que soit le nombre d'années, dis-toi que tu as une dette. Et cette dette-là, il faut bongisa, il faut réparer ango. Parce que toute dette mérite d'être payée. Oh non, zalaka et puis esila nango. Oui, zalaka po azaki zoba. Yango andimaki bo zalaka. Mais sila nango, mena molimo esila te. Nous sommes entourés d'un plus grand nombre de témoins. Tozana batata ya mabale bele. Ah, Liban, abali mwasi. Ça fait 5 ans, ça fait 10 ans, ça fait 30 ans. Mais azalaka na promesse à pesaka kalakala. Mais ce qu'il vit aujourd'hui na kati ya mariage, parfois azoye bateke eza retombé ya o ya kalakala. Qu'est-ce qu'il te dit mon frère? Que moi si wana oyo lakaka azape kaka mutema malamu lokola yo po abosa na makambo bolakana. Ça c'est un. Qu'est-ce qui prouve akoma mwana na nzambe lokola yo po akamata mabe na yo nyonso sala ye amema na ekurusu. Mais imaginez akoma ya nzambe te. Maintenant na promesse wana yo pesai. Yo si obali, osa la vie na yo, ye abali te, ye atuli. Alléluia. Atuli lokolanga. Lokola mbongo akala. Boye ba mbongo akala. Ato moni yango ezaki to somba nango eloko te. Alléluia. Andima kona olo ba vérité. Hein? C'est quoi atuli lokolanga? Quel que soit nombre ya mbula nazana ngo. Mwana mobali wana. Mutu abeta ka lisolo na mutema makambo asalanga loba ngai te loba tokutanaka te loba tosanganaka te loba na salele loko te. Alléluia. Amen. Oyebi na makambo ba blessure intérieur oyo tokolobela mikolo koya mosusu penda ya aloba ngala bande kotala moyi na bando tala sanza na oloba na sanza mwana mobali oyo. Alléluia. Alors imaginez
Oza na kimia epai oza. Okokanisa oza na kimia. Okoluka bandoki na famille na yo na banini sauf yo moko. Parce que na tango wana oyo aza ndoki ya vie na ye eza nani yo. Bien aimé, j'ai voulu kofungola muke makambo ya promesse. Na kobandaka nanu na définition wana. Ngai nezinga mwana nga mobali alobi yende akozala le plus riche ya famille. Na lobi oui, toi tu seras le plus riche ya famille. Donc lokola yo ozala le plus riche ya famille. Biso to ozelo koma riche. Tango koma le plus riche, biso nyonso jour moko to fandisi biso ba mama misatu toye. Toye bisi papa ozomona ndengo za wana. Soki biso nyonso toya ofana na ndaku na yo. Haleluya. Abi bofana ndaku na ate ndaku na ngeza ya mwasi nanga. Tonobi papa alinga biso. Po soki alingi biso te. Bozomona nyonso na to bandiko loba pona nini? Pona alobi ke ye akozala plus riche ya famille pe akosokipe na biso nyonso. C'est une promesse communautaire. Alléluia. Ngana za musala nzambe mena kangi yango na olobela ngo lelo. Soki ngonga ngo ekoki oko changer. Oko changer te. O changer te. Alors lobo mosi nanga kolinga te ekozala bino fana na biso to bine bon. Tonga ndako. Tonga next na sima. Biso to kofanda na next. Comme ça ye a ofanda côté à liboso. Alobi o mais est-ce que akolinga tobi bo po alinga te zoape mama na ye sangisa na biso alotoko ba mama 4 na lupango wana. Alléluia. Bien aimé bozo yo ka nyonso wana. C'est parce qu'il y a eu une promesse. Est-ce que vous comprenez? Il est vrai que mutuloko langai na bande kona to sala eloko wana te. Maintenant, imaginez que tu fais cette promesse dans une famille yo, batu nyonso bako dépendre kaka na yo. Est-ce que tu comprends? Donc, ezana batu bazo vivre ba retomber ba conséquence ya mabe o ezalaka ya promesse. Soit ya bango, soit ya ba sandana bango. Koko na yo alakaka ni alakaka ango pe na nani akenda mais balobi les paroles s'envolent, les écrits restent. Na molimo eza bongo te. Alléluia. Na molimo les paroles ne s'envolent pas. Les esprits prennent les paroles et ils utilisent contre mutu nata o bango ba moni esengeli. Alléluia. Wana eza na dimension humaine. Siko toye na dimension ya Biblia to ya bonzambe. Promesse eza nini? Potolobi awa les promesses divines. Bilaka na nzambe toko définir ango ndenge nini? Na ndenge ya Biblia bilaka na nzambe mumo ndenge azoloba na Abraham eza garantie. Déclaration na ye wana eza garantie mobimba oyo ye nzambe azopesa mutu. Alobi ekokozala na ko secourir yo. Akoyana lisungi na yo tango kozala na ba problème. Je ne t'abandonnerai pas. C'est une promesse. Hébreux 13:5. Je ne t'abandonnerai point. Je ne t'abandonnerai jamais. Je ne t'abandonnerai. Donc, eze la ka ferme. Eza maloba na nzambe. Eza liloba na ye. Je te bénirai. Apesi parole. Ata lelo ozomona lipamboli yango te. Mais ce qui apesa ki parole, je te bénirai. Qu'advienne que pourra, tu seras béni. Bien-aimé, j'ai pris le Seigneur que ma promesse nyon son nzambe la vie na yo ekokisam.
réalisation nango ekokisama. Ba promesse ozwa na ndoto ekokisama. Ba promesse ozwa tango ozotanga Biblia ekokisama. Pe soki butu alaka yo, Nzambe atia ye molunge akokisa promesse naye. Alléluia. Liloba wana ya Nzambe ya lipamboli ebimaka pona destine ya mutu. Alaki yo po ayebi destine na yo. Alo tango alaki yo po suka nango destine wana esala nini ekokisama. Alléluia. Donc ce que nous pouvons retenir na contenu les promesses divines, c'est que les promesses de Dieu sont une garantie. Eza garantie. Okende omoni ndako wa mutu eza kitoko. Mais pose ndako wana il faut payer garantie. Alléluia. On peut payer garantie avant zonda. Alors Nzambe pe asepelaka na biso batu oyo asala na elilingi na ye. Comme il t'a créé à son image et à sa ressemblance, a osepela na yo, a opesa yo elaka ya makambo oyo akosalela yo. Bien-aimé, totangi balobi na biso Nzambe aza mwana na mutu te pona kokosi. Soki batu balapaka ndai, Nzambe pena mama nanga akufa. Ata mutu abandaki ko douter. So mutu asa lapi deja ndai na kombo ya mama na ye. Loba papa nanga ite. Kaka papa nanga aza na se ya mabele. Na ko sale eloko. Alléluia. Et puis akoki ou akoki ko salate. Mes âmes, le Dieu qui fait la promesse, akosaka te. Aza mutu te. Parfois mutu akokokisa promesse n'était pas na yo, pas parce que aboy, mais aza limité. Alakaki mbon, akomi na période yango bakope esimba te. Alléluia. Bakope esimba te. Lokola bakope esimba te, moye pe akokisa elaka ezate. Mutu akoki kolaka yo. Et puis, ekomi na circonstance moko boy. Abeli, akomi na incapacité. Yako kokisa wa yebisaki yo. Mais le Dieu de la promesse aza illimité. Asukaka te. Aza illimité na bozui. Aza illimité na mayele. Parce qu'il est omniscient. Mutu alaki yo. Ezate ke ayebite makambo ko ye lolobi. Ayebi ke lobi batu bako bwakisa yo. Ayebi ke lobi bako sambwisa yo. Ayebi ke lobi okolongwa musala. Ayebi. Mais en dépit de tout ça, ayebi oyo abongisa na liboso na yo. Aza omniscient. Po batu ebele soki azalaki na promesse. Et que finalement moi mikolo ezo sala kili akomi kolela, akomi biloba loba. Comme qui dirait, Nzambe ayeba ki teke likambo koyela. Bien aimé, Nzambe ayeba ki ke likambo koya. Nzambe ayeba ki. Mais à part koyeba wan, boyebi na eloko lezana sukate. Comme il est omniscient, ayebi ton avenir lointain. Ayebi. Par conséquent, esengeli ondimela ye po akosaka te. Nzambe alapindai. Alobi na Abraham na lapindai na kopambola yo. Ba oyo bakopambola yo ngai pe na kosala nini na opambola bango. Me ba oyo bakopambola yo te bakolakela mabe na kolakela bango pe mabe. Quel engagement! Nzambe asangajaka toujours au côté ya muto ya pesi promesse. Bien aimé, regardez garantie. T'as la garantie à modèle one. Dieu s'engage à tes côtés parce qu'il t'a fait une promesse. Akosakate, animbakate. Alors nature ya bilaka na Nzambe. Tozaka na point wana. Nature ya bilaka na Nzambe. Bilaka ngo na Nzambe ezandeni.
Les promesses de Dieu sont infaillibles. Mutu moko te azoelaka na nzambe bongo po nzambe peut-être abelaki po peut-être nzambe alalaki yango wana elaka ekokisama te. Non, les promesses divines sont infaillibles. Ça ne souffre d'aucune condamnation, d'aucune rien du tout. Bilaka na nzambe souffraka ni eloko te. C'est infaillible. Bilaka na nzambe ndenge totangaki na Hébreux 6:18 balobi nzambe aza immuable, achangeaka te. Lokola achangeaka te bilaka na ye pe echangeaka te. Etikalaka ne akoloba te ote nalakaki okobota mapasi obota mapasi mais komi na ngonga moko alobi non na changer na ngai obota lisu mapasi te obota ka mwana moko. Non, les promesses de Dieu sont immuables. Alléluia. Nayebi ke na 87 88 nazalaki na zemi. Alors nazemi wana nga moko na so na lali na lota aka na boti ba mapasi na olota na boti ba mapasi so na lamuki na ebisi mobile nanga na lobi chéri na lota ki na boti ba mapasi ah toi aussi eleki et puis na boti ba mapasi ah tu exagères. Oye ba makambo so ozo mona so moni bato ba ondima ngote fana na ngoyo moko. Alléluia. Et puis na beli makasi penza. Grossesse ezaki déjà na ba 2 mois et demi. Alors na beli ba rein. Bino mo boyebi ba rein. Il faut siko ba sala ngo opération. Alors mon kola osala ngo opération comme ezaki ni na ba rein, il fallait comme on a dit chirurgien zala gynécologue zala polo kola nazala ki nazemi mutu atobola katonga na mukongo et puis médecin légiste il fallait zala parce que tozwa ki esika te na clinique université il fallait ba opérer nga na privé et donc il fallait présence ya médecin légiste et puis ba konsinga na sana. Docteur Yanga, je donne le nom, il est là, le professeur Yang. Il dit, local la tozo sale opération à Barin, toko tika zemiote. Il faut to évacuer grossesse pour supporter te. Et puis, bah évacuer grossesse. Tant qu'on s'y besoin évacuer grossesse, le docteur Yang a dit, oh, nous avons perdu 2 fœtus. Alléluia. Et Zalaki bama passa nanga, vous comprenez? Na yokimo bama passa no. Bref, elle écrit bâtir bien, on va informer son mari. Bon, c'est pour sauver sa femme qu'on a évacué les 2 fœtus. Elle na bimi hôpital. Repos ici, bino mombo yebi so repos ici ba papa bazerani. Alors nga bandi obondela. Na yebi nzambe na lobi Seigneur, zongi selanga bama passa na ngai. Zongi selanga bango ponga na avorté te. Maladi nde elongoli bana nga na avorté te. Donc bama passa na nga zongi ça. Et le Seigneur m'a rassuré encore dans un rêve. Na boti bama passe. Natali tato na betele lisolo ndoto nanga. Na kipete na fan na bimbalo na ofana ngonga moko. Et puis ils ont continué. Na komi na grossesse 5 mois. Soki na lali libumwe pa soki na katikati koto yo koto. Emmanuel naza ba mapasa na bo to aussi na bandini na. Un jour na yebaka ke na lelaka. Bien aimé, na zolo ba témoignage pour que tu comprennes. Na oloba biloba lobate. Na yebisa ki bino na koko si sangwata dimanche ekoya. Alors pour yebake okoza na promesse tango zo se fier na ko partager na batu musuba ko décourager batu musuba ko mema yo ondima makambo za na ngote o perdre foi na nzambe. Alors grand frère nanga zalaki na biso na ndako
jour wana benda na lamuki na tongo na esengo grossesse ya 6 mois nebisi bango na loti na boti ba mapasa ya basi mobali nanga na beau-frère ne batalani balobi en tout cas kutu na on a lobaki moi c'était na lobi boye bien j'ai fait un rêve yoga bango oboti ba mapasa et suki singa na fandi tineso na botaki ba mapasa ya basi eleka na keko bota na 7 mois ba machombe ba prématuré mais tango na keko bota tango ya biso ya kala bazako préparer valise valise OK na maternité na valise nga ba préparaka valise moko po tata yebaki po na ye mwasi na ye bandoto kilikili wana bandoto ya pamba valise kaka moko na ke kilo ya 7e mois na komi docteur yanga zate na kuti docteur o mususu assistant na atuni tuninga ba mituna na lobby abi tout va bien madame vous pouvez partir tango na telemi na bima na porte à lobby revenez na zongi abi il faut monter quand même sur le lit je vais procéder à une vérification 7 mois tango a procéder na vérification à tuninga mais tu es en train d'accoucher aux a déjà na dilatation à 4 cm non yo ke le côté bref ba bengi ba infirmier bo meme na salle à travail ba memanga na salle à travail ba sali yo ba sala ka po soki aboti ezala facile tango ba pesi mu Kongo na telemi na zui robi nanga na lati na bimi na poto ya msu na zongi na ndako na ngai na robi ba zokos mais tango na komi grand frère nanga zaki na ndako otala ngai atuninga na hôpital balobi nini na lobi yoka balobi na zobota kutu batiaki nga na salle ya travail alobi bosiko awozo sala nini yote muto olobaki ke ozana ba mapasa na libumu na yo siko olingi komona ba mapasa ngo na balabala tala avant mobali no azonga zonga na hôpital na obanga grand frère na telemi na zui couche moko non na zwaki 2 couches petit bateau moko savon esui na zongi hôpital tango na komi na hôpital na epanye bino makambo na kutaki ba infirmier balinga balongwa musala et puis la suite est là et combien accouchement mais na salaki 2 jours avant na bota c'est comme mukolo ya accouchement na docteur yanga pe andima iteke na zana ba mapasi tango nazo yebiseke na zana ba mapasa na mona ka bango nzamba lo basekaka na docteur mais tango na boti mwana moko abimi batikinga na basizo bakeko bongisa wabi pesa na zui kushi moko na pesi bango bapangusi nango mwana bazui o mususu balatisi ye après bazui petit bateau ba poudre batie bilamba na yaki nango esili na yebisi bango bofungola ngai basinga wana bokangaki na okende toilette tango ba ye bafungola basinga na bi nazoka pasi koto nazoka pasi wabi moko alobi na muninga bi eza planceta tika to longola to finaye planceta bima po apem balobi nanga yo koko kozana na salite te po ndenge mwana bimaki soki ezaka salite mbebimi bien aimé dans le Seigneur tango ba simbi kakabo libu mweningani azui soki eloko na bango stéthoscope soki eloko nina tiena matoya tia bien il y a un autre enfant douleur d'accouchement mususu ebandi alléluia na bota ba mapasi docteur yanga telema ba lobi même mon diplôme est mis en jeu. Alléluia. Comment je n'ai pas su que na libumo ba mapasa bazalaki. Bien-aimé, les promesses de Dieu. Ezala ya ndoto, ezala ni soki eza ya nzambe, ekoko kisama. Quand mon mari est arrivé, ba infirmier ba obenge, tata mapasa, tata mapasa, c'est quoi ça? Oh, madame abotaki azo se diriger na chambre 12 na bossa na chambre anate akomi kuna moni 2 berceaux
berceau moko na ba bébé na kati. Alléluia. Atelemi yokai. Ah, il faut encore une autre valise. Ngana lobina he. Toi, tu ne me salues même pas. Toi, c'est la valise qui compte. Alléluia. Bien-aimé, tango elaka nzambe ekoko kisama. Bato banzima kayote bakokanga monoko. Je te jure que ça s'accomplira. Oyo zanango, je te garantis. Lokole eza ya nzambe, elle s'accomplira. Alléluia. Bien-aimé, toke na deuxième point, et je crois que na kosuka lelo na deuxième point. Les raisons. Les raisons qui justifient les promesses. Mais avant les raisons, ezalaki na point moko ya nature wana. Les promesses de Dieu donnent aux chrétiens un fondement sûr dans l'incertitude ou les épreuves du monde. Wana ya suka pona nature. Bilaka na nzambe epesaka mokliso fondement ya sûr. Lokola na yebi ke nazane laka ya nzambe, quel que soit ba épreuve, qu'est-ce que soit makambo ezo simba te, naza sûr. Kengai nazane espérance, nazane likia, parce que nzambe alobaki. Alléluia. Les raisons. Nini yango ekoki ko justifier ba promesse na nzambe. Bien-aimé, du point de vue humain, na ndenge na biso bato, ba relation na biso, promesse eza acte ya confiance, o eza ko créer espoir, pe eza ko engager mutu oyo a pronosaki likambo wana, azala responsable ya ba promesse na ye. Donc, na ba relation na biso, entre biso na biso bato, et la promesse, eza acte ya engagement, eza acte ya confiance, ou ezo créer espoir. Tala kaka biso bana basinga pe na jeune fille, bo tala teo baridi banini te. RG a lobby apesi définition ya jeunesse. Bino boyebi RG te biso do tanga RG batintin au Congo banin. RG a lobby la jeunesse c'est de 7 à 77 ans. Donc ngape na za jeune. Est-ce que na sina kokisi 77 ans na noté c'est que na za jeune. Alors biso ba jeune fille. Hein? So kaka frère wana pesi promesse. Okomi gentil. Ba sourire ti am. Ata baboti ba yebi enanu te. Alléluia. Donc eza acte d'engagement. Oyo mwana mobali azui liboso na mwana mwasi, oyo pesi ye espoir ke libale kozala lobi. Ata mutu mususu abengi koto akotala mutu musu lisu te, parce que y a eu un acte d'engagement de la part de quelqu'un d'autre. Et puis hier azon dimake c'est une personne responsable. Oya lakinga apesinga espoir ya lobi. Alléluia. Apesinga espoir ya lobi. Et c'est ce qui fait qu'il faut mutuana azala responsable. Deuxième raison alors, du point de vue spirituel, les promesses divines construisent notre foi. Bilakana nzambe tonga kakondima na biso. Ça construit notre foi. Ata kondima no ezalaki ya koningana. Soki penzo oza mwana na nzambe affermi. Na lobi bien affermi. Un enfant de Dieu affermi. Qui n'est pas ballotté à tout vent de doctrine. Oyo bakoloba neteke état d'âme sadiboy. Oyo bakoloba neteke yondenge zawana yaka oso bakoma ko somba lipamboli. Mais un enfant de Dieu affermi n'achètera jamais une bénédiction. Un enfant de Dieu affermi akotoli salibota na été. La promesse de Dieu construit sa foi. Et la kananzam
ezokolisa kondima na ye, ezotonga kondima na ye, kondima na ye ezotongama. Ba promesse na Nzambe ezolancer, ça lance un appel à la confiance à Dieu. Soki Nzambe apesi nge elaka, ezala na ndoto, ezala na nini, ezala nini, c'est-à-dire que ezosala, ezobenganga nazala na confiance na Nzambe. Ezobenganga, ezobenga yo nazala na persévérance. Ezobenga yo nazala na patience. Les promesses de Dieu, les raisons d'être, pour nini bilaka ezali, pour emema yo, ememanga nazala na confiance na Nzambe. Pour emema yo, emema ngai nazala na patience pour na kozela ngonga na Nzambe po bilaka ekokisama. Alléluia. Ezobenga nga na sala nini na persévérer na yikapiko. Baloba nanga teke ozeli pe mingi. Na zeli mingi pona nini? Nzambe alobaki na zela, je continue à kozela. Alléluia. Je continue à persévérer. Bien-aimé, j'ai persévéré dans la foi devant Dieu. J'ai persévéré dans la patience jusqu'à kosimba ma passe. Et nakati na patience na zoloba kaka bana basi na lingi bazala ba jimote oyo mobali o non bazala bana basi. Alléluia. J'ai persévéré dans la foi, dans la confiance à ce Dieu de la promesse. Bien-aimé, tu as une promesse. Tu as peut-être des promesses. Les raisons d'être de ces promesses dans ta vie, c'est que tu fasses confiance à Dieu. Non seulement que tu fasses confiance à Dieu, et que tu puisses te munir de la patience entre le moment de la promesse et le temps de son accomplissement. Il y a des choses que Dieu est en train d'arranger. Alléluia. Tango apesi elaka eza lokola chefili moko bakoti birin bakangi na mona ka Martin ndenga tobolaka sala kawana. On dit que c'est arrangé. Moi je pense que parfois c'est la destruction. Mais tango musale ko si le monde yango kitoko. Alléluia. Atoboli atia. Et puis esinga wana eye ekena ngambo wana mususu batie. Meza etendite elala na se. Mutu akoyeba te. Mais tango ngonga na Nzambe ekokaka ebendanaka ekomi tout droit. Et ça sous zigzagite. Alléluia. C'est parce que pendant que alaki yo ayebi liboso na yo biloko nini ekoki kobebisa yo. Eloko nini ekoki kobebisa bilaka na yo soki ese se réaliser. Ayebi banani bazana secteur oyo yo zofan. Bana quartier yo zofan. Banani bazana quartier famille yo botami. Est-ce que bilaka no faut kokisama de leur vivant ou après leur mort? Alléluia. Ayebi bandoki nini bazawan. Ayebi que na musala wana fo mata ba grade tu comme directeur, tu comme DG tout ça. Ayebi alaka yo angope. Mais entre temps pesio promesse na réalisation ezana musala azosa. Peut-être ezana mutu moko na kati ya musala na bino oya lingaka yote pe oyo bakonzi likolo bayoka. Nzamba ayebi que so na pesi promotion oyo lokola zawana akobebisa yango. Alors fanda nanu bon. Tango afandisi il faut ça na patience. Alléluia. Il faut persévérer atana moni sikoyo te na kosuka komona yango. Ce qui est sûr mon fils, ce qui est sûr ma fille, okokufa te. Okomona bilaka. Pe bilaka no okomona okovivre nango tango mukete, okovivre nango tango mulai. Alléluia. O vivre nango tango mulai. Bien-aimé, Dieu fait des promesses. Pourquoi?
asala ba promesse pour anier. Pourquoi il fait des promesses? Asala ba promesse kaka pona esengo ya kosala ba promesse ou bien eza natina moko oye memakaye asala ba promesse. Pourquoi Dieu fait des promesses? C'est pour manifester son amour inconditionnel et sa grâce envers ses enfants. Et ça pour atalisa yo. Bolingo monene na ye pana yo. Bolingo inconditionnel na ye oya tinda kutu mwana na ya okufa pona yo. Komona kutu tega akufa pona biso monaka Yesu akufa pona nga. Alléluia. Il faut particulariser, il faut singulariser œuvre de la croix. Il faut de bolingo wana nzambe azalaka nango pona yo. Amour inconditionnel. Oya talaka te masumu na yo. Malgré oza mutu ya masumu, malgré nga na za mutu ya masumu, ao sepela kopesa biso bilaka. Alléluia. Bako sa yo te. Oh, lokolo zana ba masumu bilaka eko kokisa mate lokuta. Est-ce que avant yo sala lisumu songolo pakala, avant nzamba apeso elaka ayebaka te koko sala lisumu. Ayebaka ki koko sala lisumu. Tu peux peut-être retarder le temps de l'accomplissement. Parce que nzambe pe azo mema yo o se transformer. Mais jamais lisumu na yo ekoki ko annuler accomplissement ya promesse na nzambe. Alléluia. Est-ce que natindi yo sala lisumu? Mais nazo yebisa yo. Pourquoi nzambe apesa ka promesse? Pona bolingo na eka. Aolinga yo linganga en dépit à bosantu na biso. Nous ne sommes pas des saints, nous sommes des saints repentants. Basantu oyo batubelaka kungola motema. Alléluia. Pona ko manifester ngolu na ye epana yo. C'est pourquoi je prophétise que tu marches dans la grâce de Dieu. Alléluia. Otambola kati na ngolu. Dans le couloir de la grâce. La grâce à ta droite, la grâce à ta gauche, la grâce devant, la grâce derrière. Que la grâce de Dieu t'élève. Alléluia. Deuxième chose. Pourquoi Dieu fait des promesses? Pour révéler son plan de rédemption. Pour sauver l'humanité. Apesi bilaka. Bola muselanga mama Elisa na Violette. Bala mukaba yokanga. En tout cas, ceux qui bosala qui veillent. Bola mukaba yokanga. Na bando tanga kabino ba kombo ka bon. Parce que ba pongi na bino na ezotia milinga kati na biso. O ba milinga wana eza malamu te. Soko yebi ko kolala ba pongi telema na coin kuna. Oyoka kama loba debout. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, pour nous révéler plan à rédemption, pour l'humanité. L'humanité, ce n'est pas le monde. L'humanité, c'est toi et moi. Bon moto. Nzamba lingi moto ming. Et tant qu'on c'est la can, na proto-évangile. Genèse 3, verset 15. Aope c'est la can. Aolo bananyoka. Omoni yo makambosali. Nakotia kozanga boyokani entre yo na mokitani ya mwasi. Alléluia. C'était l'évangile. Le premier évangile a été annoncé à Satan. Yo nakotia inimitié kozanga boyokani. Alobi teke entre yo na mwasi. Alléluia. Parce que la femme est faible. La femme, c'est l'humanité. Alors, on a qu'à sauver. Pour nous sauver, il y a un plan de rédemption. Et le plan de rédemption, c'est Jésus-Christ. Alléluia. Yangwana Yesu anyata mutu ya Satan. Tika nyata ba mitu ya bato nyonso ya biloko nyonso. Oyo ezalaka contre vina yo. Anyata ngo. Ngaite mutu na lobi to tangia je maudirai ceux qui te maudiront. Est-ce que ngam na lobi a? Nous faisons que confirmer ce que lui-même a déclaré. Alléluia. Pourquoi
Dieu fait des promesses. Avant-dernière chose, pour assurer à son peuple qu'il est toujours présent. Assurer que na opeso elaka. Quoi qu'il arrive, ata misuno ezomona ngate yeba ke nazana yo. Alléluia. Il est toujours présent à tes côtés. Thomas Paul a lobby, tango ba osambisa ye, tango akomi lettre ya kotinda lobby, tous m'ont abandonné. Mais le Seigneur s'était tenu à ma droite. Alléluia. Est-ce que Misuna Paul est mon qui colonne à droite? Mais il avait la conviction que Batunyo Sobakoko bois kisanga, mais moto a benganga, moto a bikisanga, a kokiko bois kisanga te, azae longonanga. Alléluia. Au point que alobana yo moniti ozogene ko samde bozoken. Ko lukana yo te na kolobanini. Soki ba osambisanga na kolobanini. Non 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 non. Alobi à l'instant le Saint-Esprit mettra dans ta bouche les paroles qu'il faut. Alléluia. Bien-aimé, Nzambe apesa ka promesse pour na ko assurer na bana na ye qu'il est présent. Qu'il est souverain. A contrôler nyoso. Nzambe apesa la casa souverain. Aza souverain en termes de l'obakawa. Musicien est souverain. Non, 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 non. C'est le souverain de l'univers. Il contrôle toutes choses. Il contrôle les démons. Il contrôle toutes les armées de la terre et de cieux. Et c'est lui qui m'a fait la promesse. Il est là. Par conséquent, natambola makolongulu, nalala nzala. Bino ba obo yoka na yebisa bino ke Nzambe lobaki nanga nakobala mobali abie Nzambe lobaki nanga nako voyager na oke na poto bo banda koseka tala mutu ya poto ye wana azotambola makolo tala mutu alobaki akobala ye wana yela kaka baninga bakado ye abala kate. Alléluia. Peu importe bilobalo banabino. Peu importe l'humiliation des autres, mon Dieu qui m'a fait la promesse, il est souverain, il contrôle toutes choses, il contrôle les temps, il contrôle les eaux, il contrôle sur la terre. La promesse s'accomplira. Wana nzambe rangai, ngabu tunaana promesse. Il faut na tambola mutu likolo. Bosekanga. Bokanga ba photo. Tant bo sekanga bobo sanate ko kanga ba photo. Bokanga ba photo parce que le boko kutana na ngongango. Boko loba oyo na oyo. Ekokanite. Alléluia. Oyo na oyo ekokanite. Yeto yete. Parce que moi j'écris. Parce que moi j'avais confiance que j'ai un Dieu souverain qui contrôle toutes choses. Ataba ndoki ya ba 12 malin bazali. Mikolo bazo régner peut-être na vie nanga. Po Nzambe atikeli bango nanu ta. Mais bako réussir te. Oyo kola loba po nanga eko sala nini? Eko kokisama. Eko kisama. Mon Dieu est souverain. Et pour bien-aimé, il exerce le contrôle sur l'histoire. Ayebi histoire ya famille na yo. Ayebi histoire ya mokili on. Ayebi nyons. Bien-aimé. Ozane la kana Nzambe ataba lobi bombi moko ekweya nango. Ekwe lote. Est-ce que yoki makamna lo? Bombe ekweya nango. Mais kokwela yo. Mais il y a quelque chose. Toko sanaka liboma koloba. Mwana nelaka akufa kate. Mwana nelaka akoko kufa. Soki aza mutu a désordre. Mais bilaka na ye. Eko kokisa malikolo bakitani na ye. Mais moi je ne voudrais pas que bakitani na yo nde bazo elaka. Moi je voudrais que yo moko osimba elaka, osepela na elaka, pe osikela bakitani. Alléluia. Enfin, il y a Souka. Pourquoi Dieu fait des promesses? Pour soutenir et encourager son enfant dans les moments de doute, dans les moments de souffrance et de combat. Tangwazana moi ba doute, est-ce que les kambwango, est-ce que Nzambe après ça qui yo promesse, zala sûr que azo soutenir yo,
na kati ya baepreuve na ntango mwa dute ye ekokokisama to ekokisama te azosoutenir yo kanisa kaka promese na ye mpe akosala yo bolamu.